Bonjour Mabeya. Ah, bonjour frère na ngai. Ya solo, toyei kokuta ame, toyei kokuta nzela na préparation. Toyebi tozoprépare ni Zénith to Olympia ou bien koma, nayebi te. Ah, nazo prépare kaka mpo nakende Kinshasa. Nake Kinshasa, nake malamu mpe na kozonga malamu. Ah, c'est bon. Yango wana mpe nayebi ke bino butu bokotikala, bokozala malamu. Amen. Nalingi ete l'heure ngai na kozonga na mboka oyo, changement mpe ezala. Ah, mboka Angleterre. Na mboka ya Londres, na kati ya Angleterre, na East London, mpo kote ngai navandi. Normalement. L'heure nayakaki kaka na East London awa. Na change te esika moko te. Nakende bisika mosusu te, kaka na East London awa. Mais sikoyo nazoloba mpo nayebi te bato mosusu oyo baza kotambola. Soki atamboli, changement ezalaka te. Normalement ebele. Kaka ndenge moko. Mais nayebi te soki ezalaka ndenge. Mais neti changement nini yo olingi okuta? Mpo tokoki pesa ntango président alobaki ye changement, mais changement yo olingi okuta ke mabala etika kokufa, to bato bakóma kosambela, to bato batika komela, to changement nini mpena olingi okuta? Bon, en bref, nga na koloba makambo ya libala, mpo nga moko naza na mobali te. Ngai moko naza na mobali te. Mais naza na bana, naza na bakoko. Ah, c'est bon. Mais naza kopesa mingi baye oyo bazangi, oyo baza Okomisi baza na mibali te, mabala. Oyo baza na bamabala, bazala malamu na mibali na bango, na bana na bango, bavivre malamu ndenge Nzambe alingaka. Amen. Alingaka libala, mpo biso na Nzambe toza libala. Bomoko. Bomoko, akoki kolinga te ke séparation ezala. Surtout mingi nazobeta se te mpo na bana, avenir ya bana eza ndenge nini? Soki lelo yo mama na papa bakabwani, lelo bokozala ndenge nini? Normalement. Vie ya bana ekozala ndenge nini? Vie ya bana ekozala Yango mingi tomona bakóma bashege. Mona bana bakomi kosimba bagani awa, bana bakomi na bambeli, bana bakomi na baparke, bana bakomi komela bimelamela oyo bakoki kosalela yango te. Mpona nini? À partir ya yo na mama na papa. Divorce. Divorce. Mais tozomona na kati ya Angleterre mpe bapasteur bazali oke bazokamba mpe bato bondeni ka bamabe wana ezokontinue bino na mboka na bino, nayebi. Mpona nini? Kondima eza moke. Ah, ok. Pasteur azoteya yo makambo moko ya faux oyo eza ata na kati ya Bible te. Bon, obongwani te, mpo kobongwana ezali kobota fruit. Po tomoni nani, président na biso ya Ibrahim alobi ke kozala motema malamu eza yo moko ndo misosola. Mamboli.